Ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous. La couleur d'origine. Frère Fabrice, il y a eu chantement de Santa de Nuance, Ange Noir, Cheval Noir, Chic, même la numéro national de Versica. Où ils ont une couleur d'origine, chaîne où ils proposent à nous l'image à bien, ils proposent à nous dans toujours pour apporter un plus dans bon na pesi mbote na ba abonné na biso nyonso ya couleur d'origine na pesi mbote na boss na président à partir des États-Unis, pourquoi pas à notre cordon Augustin Kanida, ingénieur Augustin Kanida na pesi mbote, et pourquoi pas à Joe Tutonda, mon caméraman qui est toujours devant moi tant dans sala musala. Les lots vraiment tout tamboli toujours pour nous remettre nos informations quand on est et après un mois, 2 mois, toujours et on va inviter où il va toujours fréquent, bazaka chaud na ba information na bango. Lelo to tamboli susu to ki comme on a maman Isaïe la joie. Pourquoi tu es comme maman Isaïe la joie? Pour maman Isaïe la joie toujours habillé c'est la radio ba thème ya kitoko puis azo traiter ba maladie où ils a passé na bamba ba hôpital mususu. Lelo tu es pas maman Isaïe la joie mais lelo vraiment to relever la thème où ya maman Isaïe la joie azo kolisa ba chombo ya mibali. Maman Isaïe la joie, azokolisa bachomo ya mibali. Déjà na yamba eto solo là ba abonné nyonso ya couleur d'origine de éviter on ba maman Israël, boza ko se rappeler apesa biso code oyo to solo la carabino ya ordinateur, ya chombo, to éviter ba signification na lelo to yandi biso pour développer toujours na linga idéologique piste oyo za piste oyo ba te pelu ba se retrouver ka mingi. Je vais inviter Nana Maman Isaïe la joie. Bonjour maman. Bonjour Fabrice. Maman Boni. Bien bien. Ndeni centre Tonganzo. Ah centre Tonganzo toza malamu na ngulu nzambe sikoto komi na lemba. Centre Tonganzo toza déjà na lemba super. Toza na avenue Paka numéro 3 bis. Naza na lemba pour une année. Ndenge kana misana kotambola Kinshasa mu mabino nyonso boyebi na ba commune oyo ngana na comité boyeba kinazo koma. Toujours elongo na centre Tonganzo. Ouais, maman Isaïe la joie, tout le monde tous en a lemba, vraiment site Isaac Kitoko, c'est qui m'a campé iso qui dit. Maman Isaïe la joie, azo kolisa banzoto ya bana mibali, maman. Iso sa. Banzoto ya bana mibali nazo bongisa misisa na yango. Soki nazo kolisa ngo eloko liboso fona tala misisa na bongisi yango na fongolo yango po misisa ndeza na ba problème. Ma problème sérieux vandelinde na misisa soki misisa bloqué chombo kokola lisusu soki misisa za mikie chombo ezokola te soki misisa za na ba graisse ebele na kati chombo ezokola te soki misisa za na ba rayon ya sucre to mungwa chombo ezokola te alors nazwaki décision ya kokolisa ba chombo po mibali ebele ba chombo na bango ezali na moins de 20 cm. OK chombo esengele banda à partir à 17 cm etilikulu. Mais ba 17 cm musu pesa ya mabe okomona ekonda chombo ya muke nazo vimbi sango alors chombo soko moni chombo nao eza na moins de 20 cm surtout ceux qui sont à moins de 17 cm il faut que lukanga lombago parce que ba numéro nanga téléphone ezali koni na Kinshasa mobimba mutu nyonso na mboka ya Congo ozana numéro nanga oyo esengeli o partager 00243 89 94 42 825 00243 9 98 87 85 95 00243 90 743 22 25. Alors soko zomona te chombo na yo ezali kokola malamu te to eza déjà na croissance arrêtée. Parce que batebele bazana chombo moko na ya croissance arrêtée tango zaki na âge muke chombo etikaki kokola po ezoki maladie ya bia maladie to benga ka maladie ya misisa maladie o ekondisaka chombo ekomisaka yango muke mukuse ebele bazo yango na kibebe ebele pe bazo yango na kimukolo yango nazo benga bino nyonso na lemba super avenue Paka numéro 3 bis yo mutozali na libanda ya mboka yo ko benga nga na ba numéro nanga ezali affiché na couleur d'origine alors ba numéro oyo ezali affiché na émission oyo soko bengi ngai
okoyebisa ngai nombre de centimètres ya chombo na yo soko yebisinga nombre de centimètres ya chombo na yo ngai nde nakoyeba soki nakokolisa yango to nakokolisa yango te parce que à partir à moins de 20 centimètres ndenga nazoluka mpona kolisa ebele baza na chombo komona chombo ezali na 1 centimètre chombo 2 centimètres chombo 3 centimètres lokola mokolo wana chombo moko elelisaki ngai chombo wana ekomaki même pas na 1 centimètre chombo mokuse boye mukie chombo ya ndenge wana kamata décision ya kosalela yango pensa traitement atangonga mulai parce que biloko nga nazokolisa bino nango chombo eza nango banzete te eza ta na conséquence moko te eza bavivifiant nazokolisa yango en tout cas nalingi nazali kosukisa chombo kaka na 20 cm nalingi kolekisa yango mulai te nalingi mpe kolekisa yango munene te nazali kopesa yango taille normale lokola chombo abu ya alors yo mutu ozomona koza deja nango ya boye yo kobenga ngai te yo kobenga nga kaka soki oza na bafaiblesse sexuelle baéjaculation précoce mais parce que des choses nango boye ya kokoka oza nango deja ya bongo mais yo mutu oza nango ya boye te il faut kobenga nga po te tombokola yango tokolisa yango mbangu mbangu. Ouais, merci mes chers internautes. Comprenez que nous allons continuer à traiter un abisso na maman Isaël la joie. Ndenga uti ko expliquer biso. Ils ont vraiment domaine moko ni bali nyonso il faut tirer attention pour ils ont compétition moko boy. Soko yebite ko za na kati ya compétition oyo Italie. Pour ceux qui ont na façon moko boy, moi si na yo to partenaire na yo aki ko kuta na namu ya modèle ya boy. Na ebite soki okoyamba isusu mbala sima to akoyoka yo ndenge ayoka kayo ndenge sengeli. Alors maman Isaël la joie. Pe yebisa biso nano maman Isaël la joie. Ba oyo tozomona ya mikuse. Ekoki ko koma boy. Oya mikuse ozomona ezali awa. Chombo lokola oyo ezali chombo moko ezobela déjà déjà na ba faiblesse sexuelle déjà na ba éjaculation précoce ezali kobela tala soko tala yango malamu misisa eza nango lisusu te oyo ezali chombo moko tokosoigne yango nanu malamu yambo tokolisa yango ezosenga nanu traitement ya force parce que sengeli ezala un chombo fort pourtant ezali kokola na force na yango vraiment c'est très important chombo nyonso ya moke mokuse chombo nyonso ezali na 20 cm te chombo ezali na moins de 20 cm kaka nde nazoyebiso ke numéro ezali 00243 89 94 42 825 00243 89 94 42 825. Il faut kobenga ngai nayebisaka bino mikolo nyonso te eza na mutu akokokisaka 150 na mokili te lokola nga nde naza boye naza deja na 65 esi ekoki sala noki oya koluka ngai na ntango nazali nano na bomo omibongisela deja chombo nga mama no nasi naumeli mingi na mokili nabandi lelo te nabandi musala mpe lelo te nabandaki yango banda bomwana yango wana bozomona bato ebele babimi na mokili oyo babito bango mpe baokolisa chombo me bazolia bino mbongo bazolia balie bato ebele bambongo mbongo ya lisumu ekomema bango na lifelo yo lokolo ozomona ngai awa ngai naza na bomo yo koza na bomo malamu kobenga ngai nabokola chombo na yo nakolisa yango ezala chombo oyo ekosepelisaka mwasi na yo osoki mwasi na osepela na chombo no te akokende kosepela na chombo ya mutu mosusu ata ya camarade na yo ata ya ndeko no ya mobali akokende kosepela na chombo ta mosusu ya mwana verni ndenge batambolaka na baverni na bango moi yo ke musala mwana verni mwasi no abenge yaka kochanga verni na kati ya chambre wana sakolongola nde bilambati alongoli bilambati kali na caleçon yaka kochanga verni awo ekozala likambu bongo soki mwana verni wana leki na chombo eza pasi okoki kokuta mwasi gentil kozoyeba likambo oyo asalaki na moi te aza kosala makambo ntango yo obimaka yango wana sala makambo sala tout okoma na chombo fort
chombo ya taille normale kozala na chombo ya moins de 20 cm te po mwasi na yo akoya kobima na chauffeur akoya kobima ta mosusu na serviteur oyo asalelaka bino mosala na ndako akoya kobima na n'importe qui to akoya kobima na mobali na ye ya kala mobali ne ya kala koma koya na ndako bayebi soki onoko mais afu bana mwasi fo yeba mpe bandeko ne nyonso ifo bana bandeko nyonso ya mwasi na yo oyeba bango oyeba baleki ya mibali ya mwasi na yo na baleki bayaya na ye ya mibali na banoko nyonso fo yeba bango na batata kulutu na bapapa leki mpo okomona baprésente yo ye oyebi ye te ya Fabrice oyebi ye te openza cousin na nga tokola na bango me nzoka nde aza cousin te azali mesele chombo alors sala tu obongisa chombo na yo epuis fo zala strict na mwasi na yo soki alaki soki oyo noko na nga mema ye ntina kati ya famille oloba oyo aza noko ya mwasi na nga oyeba mwasa libala makamba bakamarade ya mibali eza te o ami na nga tokola na ba eza te ese esili parceke asi aza mwasi na yo nde bongisa nde chombo bongisa chombo mpona koevite bamakambo nyonso na mike oyo eyaka koboma libala chombo ya moke eza chombo moko esisaka posa ya mwasi malamu te. Ouais, merci mes chers internautes. Nazo pesa mbote na ba abonné na biso nyonso. Na pesi mbote na PDG Kinwani Kili Bonheur, na pesi mbote na pesi mbote na 12 étoiles à partir de la France. Pourquoi pas acclamons le collègue Yannick Mouchia bandeko na biso bazana na SIDAF. Na pesi bino mbote toujours na ndenga idéologie. Atoza libanda ya mboka ko contacter Mama Israël. Bakisi ekendaka likambo oyo tozolobela awa eyaka na Kinshasa te ikomaka partout bana verni bazati mokili mobimba partout eloko babengi likambo ezali partout et puis moi si alukaka intervention partout tozoka mama ndenga obetela biso lisolo awa akobenga ye na likambo mosusu asalisi likambo mosusu par rapport ya faiblesité oyo ozali nango eza malamu te. Maman Israël la joie, tout comme vraiment la tozo qui est vers fin pour Nicolo toujours la lenga idéologie couleur d'origine bato télécharger pena émission mobimba baza on a batiomo tozo ça et pena bilo milaeli sous penzate pour permettre bango pe ba dépasser moi mingi te yebisa biso sikolo par rapport à Yambula Hall toza déjà na Lemba avenue Paka numéro 3 Lemba Super direction Tchekele. Vraiment, ils ont adresse très facile. Nous avons direct dans la idéologie, dans la comité. Voilà. Surprise nini oyo bombeli bana kini oyo bakoya na lemba pote na yebi ke tanto ba mona déjà émission oyo ba rezo adresse oyo pe bakoya baya ebele ça la peine na bandeko baya surprise nini obombeli bango. Bon, merci beaucoup. Surprise eza munene. Na espace à une semaine chombo ekoli. Yo moko zomona ndenge ezokola. Na bongiseli bino telemisa, vimbisa, kolisa na donc na bongiseli bino kolisa na vimbisa po ezali vivifia na bino. Na sina bongiseli bino lisusu telemisa pote telemaka, kubisa pote kuba lendisa pote elenda. Na bosani te naza pe na vibration naza na énergie konzo na loningisa nazali pe na général 12 général 24 nyonso na pona bino bana mibali énergie konzo pe ezali chombo mokonzi pe ezali biloko nyonso o bino bolingaka ezala carburant pona kobeta baku ebele ezali na bongiseli bino ba surprise ebele nga mama na bino mama ya bana mibali na basi na bino nazaka mama na bino na basi na bino po basi na bino na bongisaka bango ba ordinateur yo moto boyaka mwasi no po ordinateur na ye baby ordinateur a mwasi ebongaka nango facilement obwakisa mwasi no te tande nga za kitoko mingi faut koya na eka pa na ngana bongisaka ordinateur pour continuer ko kelenge vraiment na lingi bino mingi ba numéro na nga téléphone yango yo na couleur d'origine balandi nyo sa couleur d'origine tango yo zolanda soko ndengo zolanda ngai boye
ndenge ozolandanga benganga kaka sikoyo benganga kaka sikoyo banimero na nga ezali déjà fiché na émission benganga kaka sikoyo soki obengi nga na soigne yo obengi nga na soigne yo obengi nga na soigne yo nde nayebisaki bino ke nakomi déjà na lemba mpona baoyo nyonso bazokende koluka nga na bandale nakozonga na nga bandale sikoyo te mpona umeli mingi turo na bandale turo na bandale nasali 10 ans eza mokie te bana bandale eza mokie te bana bandale bomesana kolanda nga bisika nyonso nakendaka mponga nakoli na bandale nakoli na avenir batetela numéro 22 na bandale mola sikoyo 2 fois navandi na bandale avant nanu nakende na limete nazalaki na bandale bana bandale bolandaki nga na limete le mpe nakendaki na beau marché bana bandale boyaki bole nakendaki na matonge bana bandale boyaki sikoyo nalemba boyaka bolemba ngai te nazobenga mpe kongo mobimba mpe kinshasa mobimba nabengi bino na lemba nazobenga bino nyonso na lemba esika bandeko na bino ya lemba bazwelaki ngai ndako babengaki ngai pamba te bazwaki mpe ndako ngai oyo naza na lemba bana lemba nzamba pambola bino makasi nzamba kotika bino te parceke bino bobengaki mama ya bana mibali na lemba. En tout cas, merci beaucoup na Fabrice, merci beaucoup la caméraman, merci beaucoup pour la binonio sobalandina pour l'air d'origine. Merci. Ouais, Joe Tuto, là, c'est pas si que nous mettons un point final. J'ai dédié cette émission à Jonathan Luamba, pourquoi pas un autre Mbemba, Joe Tuto Nayomoko, pourquoi pas appeler Pele Mabata, Diable, Diogo, Yamakasi. Et puis si Pembo Tenaba, abonné sur la couleur d'origine, pour la lilo, de Souki Awa, pour la Koubeng Naye, chante tout le monde à Kini Santa de Niance, Ange Noir, Cheval Noir, Chipmen, Zara, plus de 143, 89, 63, 23, 924. Plus de 143, 89, 63, 23, 924. Toujours la même idéologie. Il est comment? C'est bon. Temps normal, même moral, GDG, feeling, la même idéologie. Ciao. D'origine TV. Maman lumière, c'est que maman c'est maman partout. Solingo za ba information sur ya bastar na bino. C'est bon bon na bastar na bino na ndenge ya bien babi basola ka kitoko. Ah maman polémique ils a la raté. Information sur et puis source couleur d'origine TV. C'est que ça maman lumière. C'est que ça maman paysage. C'est que ça maman GDG. Crispin Lenga babi motema ya Fleuris. Boya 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 kotali chaîne na biso sika couleur d'origine TV boya kotali yelelele couleur d'origine TV même libiso ya sika wo basiba basiba ah babi ngamo na confirmer mon papa Betty notre madi sniper babi chaîne na biso couleur d'origine TV toujours formidable. Couleur d'origine TV. Il y a boss Crispin Lenga. Motema maman Fleuris. Bazan États-Unis. Dans les labinofons. Crispin Lenga. Motema maman Fleuris. Motema ya maman Fleuris. Na États-Unis. Tout s'abonne biso nyonso awa. Na chaîne biso ya kitoko. Couleur d'origine. Couleur d'origine formidable. Abonnez-vous massivement na couleur d'origine. Tango balobi couleur d'origine, yo moko benda buru beta jo ba ide, okomana te couleur d'origine za bora moko ya vrai, oyo kote manango ezate po ye atie bango boye mpa koti na katikati a pusi bango. Couleur d'origine TV, abonnez-vous massivement. Mais l'album na ye akobeta ngo awampe bokodwa itoki ya otela awana couleur d'origine. Abonnez-vous. Couleur d'origine. Couleur d'origine. Ma couleur, monsieur, ça pirate, mais aux couleur d'origine. Abonnez-vous massivement. Tala, au côté, au monde le moins rouge, les arabes. Yakawana, on s'abonne. Au l'hôtel, là, ce qu'on va gag, il y a bien. Au l'hôtel, là, théâtre, il y a bien. Bah, émission, il y a bien. Bah, émission sans tabou, il y a bien. Nyon, hôtel, il y a bien. Ou à bien té, ah oui, les karaté. Nyon, c'est les gaga, il y a bien. Tous s'abonner massivement à Ndemakambo. Ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions.
La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous. La couleur d'origine. Bana partout au monde, c'est-à-dire vous s'abonner inda kamabe couleur d'origine chaîne nabino qui toko yango wana. Bimisa ba chaîne ba kokate couleur d'origine yango, c'est-à-dire ba gaga qui toko ne awa. Couleur d'origine c'est-à-dire des missions qui toko ne awa. Couleur d'origine c'est inda kamabe des missions culturelles ne awa. Mon boss Crispin Linga. Mon boss Crispin Linga. Bon s'abonner, trop s'abonner, s'abonnons tous ne awa. Ndeka tuli boss Crispin Linga yende makambo couleur d'origine TV yango nde makambo babi couleur d'origine TV mitali soko sabone wana te au moins avion jonata au moins a fallu pour pata au moins mbalo sombota au moins Koffi Olomide au moins Jibe Pianate au raté mama Kichasa taka to butu ba tambola ka butu tairo to minuit mais kota kaka bokeso baka tokota couleur d'origine TV. Il y a boss Crispin Linga. Crispin Linga. Motema maman Fleuris. Bazan États-Unis. Na lela binofon.